Parce que nafutaki na bacarte bancaire na ngai, bakotriquer nga. Donc la fille était paniquée et tout. Nabenga mobali na nga, makambo ekoma neti mwa bendana molai quoi, bakende nango police, boye boye, baporte baplainte, tout. Moi, je dis à la fille: non, on est en famille, tu vois, calme-toi d'abord. Ngai nakobenga maintenant Irène Masiandoki, nasola na ye, natuna ye nano. Yo otiki Olga kolo likambo, ye nde commerçante, ye nde kolo dossier. Non, na sens nini? Nabengaki Irène Masiandoki na sens nini? Je voulais savoir numéro ya Olga. Ah d'accord, ok. Ezoleka parce que epai ya fille wana, omoni bafille wana eza ndeni, soki eza lokwa réseau, soki Masiandoki abengi Olga, azwa ye. Nga so nabengi ye, nazwi, mais yo kobenga Olga, okwei na bato wana, banimero mosusu ekoki kokweya na bato wana, ocomprendre? Ah bon? Oui, mais technologie ekomi ndenge nga mpe naocomprendre yango te. Alors sikoyo, nga sikoyo nabengaki Irene Masiandoki pour savoir soki nimero oyo ye azobenga, oyo nga naobenga ye, bameka na kobenga Olga, soki akozwa naye. Omoni? Ye sikoyo, ntango abengaki na minute wana, azwaki Olga te. Olga azalaki déjà, je crois, na kati ya bus. Occupé. Après nde sikoyo, ntango nasololi, na expliquer, nalobi nanga te, ngai mpe nakoexpliquer yango na Olga, tosolola yango, parce que deuxième fille mpe abimi. Ah bon? Oui. Ah, même dossier, quand même dossier, même problème, même procédure. Même problème. Même procédure. Ezali 350 euros kaka, même procédure kaka na numéro wana kaka. C'est ça que je nazo comprendre te. Alors mpo na ngai, ce que je voulais dire que na likambo oyo, Olga aza victime, bafille wana mpe baza bavictime, baoyo nyonso baso biloko baza bavictime. Donc makambo ya kofinga bango eza te, ozo comprendre? Donc très bien. Sikoyo, oui, bafille wana baza bavictime, Olga mpe batriquer makambo na ye, aza mpe victime. Mama Sule Baoba, mama, attends. Nga na kosenga Olga na minute oyo azwa nimero ya bato wana ya DHL. Oyo babengaki fille wana liboso, voilà. Numéro ya DHL oyo ebengaki fille wana. DHL wana oyo bazobengaka fille wana. Bongo. Abenga bango, ase présenter que bino bozali kokende na nkombo nanga, bolivrer biloko, ngai nde Olga, parce que biloko nyonso batindeli fille wana ezali baproduit ya Olga Kabelo. Naza nango, baperruque na ye, bachapeau na ye, salon na ye, donc tout bacopier makambo ne nyonso, tout bazotindela yango bato. Et on peut dire aussi baimiter voix na ye, on peut dire. Mama Sule Baoba, oyo nga nayebi que WhatsApp na biso ekoma pirate, oyo nga nayebi. Nga bapirate WhatsApp nanga kala te, bapirate yango nyonso, tout, nyonso ekufi. Ah, après nayebi te, d'accord. Mais yango nasengaki Olga akende, tosololaki na ye, na biso kende na bureau na yo oyo ya telefone, société na ya telefone, alobake bato mosusu bazosalela telefone na ye sans ye. Et puis idée ye kaka sikoyo azwa nimero ya bato wana ya DHL wana, abenga bango mpona asolola na bango koma bazolivrer biloko na nkombo na ye. Et puis bato wana bazoloba. Ani, good, good, bonsoir yaya. Azoke bokende kofuta mbongo epai ya Olga kaka na moto oyo otiaki mbongo, ozo comprendre? Donc bapirate mpenza, donc eza pirate, donc nayebi te. Bon, congolais mpenza tokomi ka. Bapirate mongongo, bapirate WhatsApp. Na mongongo, parce que bafille wana bango, nga nayebi mongongo ya Olga, mais bafille wana balobi bango mpe bayebi mongongo ya Olga, eza Olga, eza mongongo ya Olga. Parce que mama Suleba, balimbisanga, mwana mwasi wana, bapreuve ya bawestern, bapreuve ya baconversation aosola na fi wana, tout aza nango to koma? Ezali na kotindelongo sikoyo. Yanga natindelo, parce que na biso bato baloba la Danoise mpe bikotakota so pene. Te, yo ndeko mwasi aluki yo, abi koza mopanzi sango, abi koza mopanzi sango, alukaki yo ya bikotakota te, oa mopanzi sango. Bato baza bacongolais, baza aire moko. Te, oza mopanzi sango, akoki kobenga mpe ngai to bandeko mosusu. Zala natindeloka bapreuve nyonso tu mpona yo moko mona yango ke eza. Mama Story, parce que bandeko yango basi baa na Belgique, baa na France. Baa na France, baa na France, bango mibale baa na France. Oyo nga nayebi jusque là, baa na France. Bon, nayebi te soki bato mosusu mpe bazali quoi, mais en tout cas nga soki kaka na osenga na population, soki bobandi kofinga bango, makambo oyo ekozala kitoko te, bokobebisa commerce ya ndeko na biso mwasi. Te, kofinga te, kopesa idée na conseil. À ne pas insulter bato oyo baza bavictime. Te, conseil na kopesa idée, bandeko basi basala nini, Olga pasala mpo bakanga baarnaqueur wana. Oza nini? Non, on ne traite pas de problème comme ça, parce que makambo oyo nyonso tu, nano source ya bato wana eyebani te. Ozomona, eza bien te. Sikoyo masole baba lokola sikoyo Olga, makambo neti oyo eza déclaré, seke aza na bavoka makasi, balandela mpenza numero wana ya DHL wana, surtout numero ya DHL. Abande kosenga numero wana te, soki ngai. Mama Soki baoba tinanga banumero, ozalaka wana kolongwa te. Mama Soki ozalaka wana kolongwa te, kolongwa te, tinanga bapreuve, kolongwa te, kolongwa te, kolongwa te, bozoyoka. Mama Suleba, banumero bapesi mama Suleba eza soki na soki na Nigeria, soki mboka ni soki 240 combien, soki mama Suleba moto aza na makambo nyonso batindelaki numero moko ya Afrique, numero mosusu ezobenga eza ya Londres, mosusu ya France. Non. Ya Belgique te, numero. Mama alobi boye, Sule Baba alobi boye, numero apesaki ye ka numero wana oyo ndeko abengelaki Olga, même numero ye mpe abengaki Olga, azwaki mpe Olga, alobi yango. Ntango abengaki, azwaki mama Olga. Oui. Mama Suleba, ntango avandenga mama Olga, apparemment mama Suleba andaki kobenga nga azalaki na mosala, ocomprendre? Na bandaki koyoka mpe na mama Suleba oba te. Ntango naye korappeler mama Suleba, balobi na nga awuti déjà kosolola na Olga na batongo wana. Ozolanda abike, même numéro kimi apesi nga, nazweli yango Olga. C'est ça. Nabandi kobenga Olga na numéro wana, Olga azalaki okipe, yambaki biso te. Après heure moko tosolaki mpe na nga na Olga na mama Suleba bana conférence, biso misato tokanga, biso misato tosolaki, biso misato. Problème eza nini? Omoni numero ya motu yaya, bato technologie eza vraiment bizarre, bakomi kopirater yango na sens nini? Na oloba mama esi nga nauti koapprendre eloko moko, tozoyaka mama Soki babalobi, oyebi ke soki moto aza na bavoice na yo na babilo neti bolumbu na telefone, ozo comprendre? Azosala bachantage po apublier yo. Eza na bato basofuti bango mbongo, mama, opesi bango na marque ya telefone e numero ya telefone ya motu wana, bakoke bavider mémoire nyonso, baeffacer biloko nyonso na kati. Elekeli biso lobi, elekeli biso tobi, bato baosala yango, bato ya bikolo mbongo na yo, ofuti mbongo, bazwi siko numero no. Mama Irene, mama Irene, mama Irene, mama Irene, mama Soki bakomi na commenter, na koti na mama Soki bakomi na commenter, na koti na conférence, na koti mpe na conférence mpo topesa explication bien, tosunga bavictime oyo batikali te. Nakotisi ye, aza ensemble na biso. Ok. Olobi nini, Rita? Loba, yo moto ozwi makambo yango, loba mama. Te, ngai problème nazoyoka nano, ngai nazolinga nde napesa siko plus conseil ke nani, mwana mwasi wana, numero oyo aza koutiliser mpona kocommander babiloko, kosolola, eza même numero apesaki nga. Dieu peut voir, nga nazalaki na numero ya Olga. Olga te. Yango nde so mpe otali même na banini nanga, yango nde nabengaki, nazwi Olga ye. Olga oyo nga nazwaki ezali Olga ya solo, parce que biso misalo alobaki, acceptaki ke nabengaki ye, omoni? Donc numero wana sikoyo, lokola numero ngo eza lokola dédoublé, na ntango mwana mwasi abandaki kokomela ye, Olga atiaki bafoto, mosusu ezalaki foto. Na WhatsApp lelo oyo ape change photo ya fille yango mpe place azokoma échange mpe photo. Même numéro ya telefone wana, yango wana ekomi comme si bazoko utiliser numéro na ye. Alobi te numéro oyo ndenge eza wana, nayebisaki po achange numéro et puis faut akende na réseau na ye. Omoni mondele, tomitumisaka biso moko, azalaki na mpo ya problème, mais yango wana na contacte yo na mokolo makambo. D'accord, mama, kota ye. Merci yaya, kota ye mami. Ngano nameka nakotisa ye to lekoanga na émission. Nga mpe naa na taki, naa na mosala. D'accord mami, ok mami, kota ye. Okotaka une minute, ma belle. Natelanga écouteur, nzoni baliso biso. Kotisa yaya, mais akanda ozokotisa ye, bato bazolanda biso. En tout cas, vraiment tosala attention. Moni bato babenga biso mpona bambuma. Mpona nga mpe bayibi nga mbongo. No, expliquaki nga, oexpliquaki nga mama. Omoni bato bambuma oyo babenga bato ke tokutana, osomba mbuma moko boye. Voilà. Mingi na poto ekomi mingi. Ministre de vérité nasi ya koti ye moko. Merci, aexplique biso. Émission na yo, solola na Evi. Evi, ma fille, ne te tracasse pas, je t'ai appelé parce que on fait une émission là concernant des trucs qui s'est passé. Alors sois calme et puis concentre-toi. Ozwi. Ozwi, olingi français mingi. Voilà. Alors, français, ça ne dérange pas. Loba. Allô, allô, allô? Oui. Allô, bonjour, oui. Oui. C'est Maman Irène, c'est ça? C'est Maman Ese de Panama. Maman Ese de Panama. Non, maman Irène, maman Irène, ma chérie. Maman Ese de Maman chérie, bonsoir ma belle. Maman Ese de Panama. Ma belle, bonsoir ma chérie, bonsoir. Bonsoir. Ça Alors, va? c'est qui? En fait, tu es en plein live. Tu es en plein live, oui, avec Maman Irène Massiando qui est sous les baobabs et c'est de Panama. Du coup, on veut écouter ta version par rapport à l'achat des Cabello chez Olga Cabello. Et essaye un peu de nous expliquer pour te comprendre qu'est-ce qui se passe. Mama Ese alobaka lingala. Ah, moi non, boni boye, quoi, ba lingala, boni besoin makasi. Atortire ngai. Te aya balingala, aoki omona asopi ngai, eh. Asopi ngai. Je comprends tout, mais je parle pas bien maintenant, mais je comprends. Loba yaya, loba. Ok, d'accord. Voilà, c'est bien. Ah, c'est débrouillé. Tout continue. Et je parle de qui? De la chou, comment on appelle ça là? Le cœur de. Ozwaki contact d'abord na Olga ndenge nini mpona kosomba bakabelo? Olga moto abengaki yo bien, yo moto obengaki ye bien, nani? Nabengaki mwa tante na nga moko na Belgique. Ye moto apesaki nga numéro ya Olga Kabelo. Ba deux numéro na ye apesaki nga. Après, na contacte ye na WhatsApp. Alobi na nga oui, natika bakabelo. Nayebisi, na demande. Ma chérie, Ella, ma chérie, ocontacte na WhatsApp, obengaki appel direct ou bien okomelaki ye, osalelaki ye voice? Nakomelaki ye. D'accord. Nakomelaki ye, arépondre nga tout de suite te, arépondre nga 2 jours après. Arépondre nga 2 jours après, ayebisi nga ke nateka bakabelo en ce moment na promo, si ça vous intéresse. Nayebi te, ah, pour le moment hein, j'ai un peu de problème par rapport à mon travail. Ah, botika français na ngai. Je ne peux pas tout de suite. Pardon, mais je parle, je mélange un peu. Nayebi ntango nakosilisa mosala, nakokende na la poste, nakosala yo virement bancaire na 17 heures. Ayebisi nga problème eza te. Après, même pas 17, 16, 17 heures pile, abenga mama, c'est comment? Après, atindi nga message, c'est comment? Oh, ezalaki na Messenger, c'est comment? Après, nayebisi ye, mais. Nalobi na ye ke nasilisi mosala kaka sika sikoyo, donc fo nakende kosala virement na La Poste. La Poste eza mosika na mosala na ngai, donc mpona vraiment. Et puis jour yango nabosanaki nini, portefeuille na ngai. Après ayebisi nga ke ah bon, ok, y a pas de problème, nazozela kaka, ma chérie, nazozela. Après nake à La Poste, nasali la queue. Ayebisi ngai ke atindi ngai encore message: mais mama, nazozela, naza na banouvelle na ye te. Après atindi ngai photo na bi tala, naza na La Poste, nazosala la queue. Bon, y a pas de problème, nazozela. Après nasali après mama ezalaki na nkombo ya nani? Na nkombo, attends. Otindi mpe voice, mama Osule Baoba, otindi voice mpo lisolo eza vraiment flou, ezozangisa biso moko mpe mayele. Toza na mposa toyeba vraiment source ya likambo oyo. Soki eza Olga, voix Olga, automatique tokota Olga na live, parce que tozosolola mpo toyeba vérité. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Soki eza kaka Olga, na kobenga Olga. Tinda mpenza voice wana soki eza Olga ya solo, c'est ça. Po toyoka, po toyeba, po soki eza ye, akozala obligé kosele. Soki bapirate numéro, il faut okite biso, kite biso. Voilà, ma chérie, po soki eza voice, ezali voix ya Olga. Mama Irene, botika ye asilisa koloba. Mama Irene apesa explication. En attendant, aotransfere baaudio mpe Asule Baoba mpo totya yango awa. Toza na ye, merci. Asala, toyoka, ma chérie. Après natindeli ye, nasali ye photo. Allo? Congolais. Tala na baaudio wana. Attends, nazo Okokokite, okokobima na live. Otindi calmement mpe mama Soki Baba ozongisa yo. Après Comme ezali tesome. Baaudio nga nayeba ekuti baaudio ta. Atinda na bodio. Soki eza voix ya Olga, mama nani, tozala bato poso bapirate numéro moto, bakopirate voix te. Ok, toyebi voix Olga. Soki eza voix ya Olga, voix te. Soki bapirate na voix wana, ekomi spirituel. Tozala bato ko akweli tosala. Alobaki ye moko mpa na nga, alobi ke bazopirate na voix na ye. Voix ya pirate ekoyebana. Omoni nga mongongo na nga eza boye. Soki na pirate ese bamoto atindi, acomprendre. Ah, toyoka, otia na voice, toyoka. Nzela, nazoluka. Et puis ekwei na maboko ya nani? Ya kolo matière na Sule Baoba. Yo ingénieur, okodétecte ngo. Yo ozalaka ingénieur ekasi. Ekwei na maboko. Yeba ekasi. Mama, pardon, na rapele nga nasilisa asala audio, toyoka baaudio wana. Après nakota ndenge oyo ezali, d'accord, s'il vous plaît. Yasila nzaromba. C'est ça te, elimwa ndenge. Otya audio te nalobi mama, ndeko nanga mwasi, nalobi nanga phrase wana te, nalobi yango te, mais audio wana nasi nayoki na. Natia ba audio. Mosala po tosala yango, po tozalaka clair. Omoni ndenge eza boye, mama Ese. Mama Ese, Sule Baoba, omoni bato batalaka biso, bazalaka bazoba te. Soki baza na ligne, bazozela bayoka kota te. Yoka. Kotya suke, kotya te, kotya te, ese kotya te. Oh. Sule Baoba, Sule Ese, bozela, toza biso misato. Zela, Sule Baoba, Sule Baoba. Oh. Ese de Panama. Mama e. Tindela bango, Sule Baoba, yoka, Sule Baoba, Sule Baoba, s'il te plaît. Ese de Panama, s'il te plaît, Sule. Nini yango kuna? Toza na ligne, toza na live. Ese de Panama. Oui. Toza na live, bato balandaka biso bazalaka bazoba te. Zela, Sule Baba, zela, bato balandaka biso baa bazoba te. Toluki audio po toyeba vérité, bongo te? Bongo. Soki problème eza te, mais Zela, Sule Baba, s'il te plaît, zela. Soki neti audio wana ezali voix ya Olga, tokozala obligé tokota Olga yesko faut se défendre na voix na ye. Logique eza bongo, logique eza bongo. Yoka. Soso boye te. Oh. Sikoyo yo no yo te yo yebisa biso yoki nani? Eh, ngai audio zela, bozela na. Ese kotia te. Ngai nazo transferme, nazo transfere ba audio oyo na telefone na nga privé mpo na nayokana botia nanu te. La fille mpo na ngai nayoka. La fille a continue koloba. Sala boye, sous le baobab, sous le baobab, zwa audio wana, tindela ngo nga na privé. Ozo comprendre? Nga na nga na kobima, yoka, nga na kobima na oyoka. Ese pe aoyoka. Soki toyoki yango, soki Ngai nasi nayoki deja, ngai nasi nayoki, ngai ese nasi nayoki ba audio wana, nasi nayoki. Mais attends, s'il vous plaît, qu'est-ce qui se passe sous les baobabs? Ah, attends, s'il vous plaît, pardon, hein, sous les baobabs, avec tout le respect que je te dois, non comprendre qu'est-ce qui se passe. Parce que yo moko na jeune fille wana oyebi ye, abengaki yo, bosololaki, tosiki wana, yo moko opesi idée okotisa ye a intervenir, yo moko osengi ba audio ati toyoka. Sikoyo d'un coup ka bochange, pourquoi ochange te totia so ba audio te, mpo na nini? Mama Olga, Mama Olga, soki nani, ese de Panama. Eh? Nga nazoyoka yango te, sous le baobab, bozela nga nabima nayoka, ese na obengo okotisa nga. Ese, Eh? yo nde oza na chaîne eza ya yo. Ngai nazo respecte maloba no, yo moto olobi okotia te. Te, non, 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 sous le baobab, pardon, s'il vous plaît, nalingako makasi, yoka, pardon, mama Irène, tika ata mwa 10 secondes, s'il vous plaît. On est tous des familles. Bato ba escroquer mbongo baza ba Congolais. Olga Kabelo aza Congolaise, d'accord? Oyo balie mbongo ba ba Congolaise. Naza te mpo asala ba aventure, parce que topeta tuna biso te mpona ba bêtises. On est là pas pour faire des bêtises en fait. Maman Irène, pardon, s'il vous plaît. Nga navandi te mpo asala ba bêtises. Bima ozonga. Mama Irène, naza te mpo asala bêtise na mutu. Mama Mamsandoko oza na famille, soki baba oza na ta na yo, mobali na bana. Naosala bêtise te, bato atelaka biso baza bazoba te. Nga mpo ata audio sikoyo, naotya mpe sikoyo. Moi, ça me dérange pas. Naotya audio kaka sikoyo, naotya nanga audio. Moi, ça me dérange pas. Jamais. Pourquoi pas? Nalobi makambo otya audio te, nalobi mama ndeko nanga mwasi, nalobi nanga phrase wana te, nalobi yango te, mais audio wana nasi nayoki na nga yango. Ah, d'accord, nga kutu nayeba na yango te ke ndeko wana mwasi aza na ba audio. Ese yokanga, soki nalingaki mwana mwasi oyo akota te na ngai nakoti. Bien sûr, po ayebi nde nga te, hein, ayebi nga te. Naza na temps ya kosala émission mpenza te, yango nalobaki akotaka epai na yo, lokola mpe namoni Irene azalaki na C'est ça. Lokola tosololaki yango déjà, makambo oyo ebimi libanda, mais biso tosololaki yango dans famille. Nga kutu nayebi kutu te, hein, bongo. Tosololaki yango déjà na se, ocomprendre? Bongo. Mais lokola mama moko boye asali émission, abandi kofinga bavictime. Ah bon? Omoni? Nayebi kutu te. Ekomi minene, batomboki. Tosu tosololaki tobomaka moto malembe malembe. C'est ça, mais tozela Irene azonga, otia ba audio, mwana aza problème te. D'accord, ok. Sous le baobab, osala mosala, osalaka mosala kitoko, je t'apprécie beaucoup. Natako mingi mingi balève tuna azalaka wana, tosala mosala kosunga entreprise ya Olga Kabelu, ya kosunga bavictime mosusu bakoba lisusu te, balia bango su mbongo te. Bandeko balia bango mbongo mibale wana, peut-être bazala remboursé ou pas, toyebi te. En fait, soki réellement mama ya so Kabelu balie mbongo, il faut totia ba audio, bandeko bayoka, message ezala partage na bapage, na baTikTok, esunga bato mosusu bazala victime te na nkombo oyo baescroquer Olga Kabelu, bapirate ye. Tosunga Olga Kabelu, tosunga ye parce que ye aza victime, azosala bato bambongo oyo ye alie te, bambongo oyo ye azwi te. Olga aza victime, bandeko basi baza bavictime mpo eza nkombo na ye, eza image na ye. Toki na logique des choses, audio audio, capture capture, transfert transfert. To éclairci makambo blanc sur blanc, noir sur noir, bongo pembe na pembe, nde bolobaka biso bata réseaux sociaux, s'il vous plaît. Omoni, esedepa na ngai ya kati oyo maloba te na oseka na bafani nyonso bazolanda. Gabriel TV, kokomela nga boye te. Toza batete na bino te, bino mpe boza batete na biso te. Bokoobliger biso mpe na eloko te. Soki ngai, le Saint Esprit m'a pas touché, nakota na ese na boyoki na bino mpe eloko te. Alors ntango boyoki, ntango il faut d'abord to se concentrer avant batia ba audio. Bino boosepela kaka botia ese. Non, tu as. Il y a la fille qui veut aussi rentrer de. Ah, toi aussi, quelle fille encore? Ah, la fille là aussi, elle n'a qu'à rester à attendre. Yesu abi pardon, Yesu abi fait ndeni sile baba pardon. La fille en question aza live na biso. Fille oyo baescroquer mbongo, ayebi ye ndeni. Nakotisi Irene, attends, nakoti Irene na rajouter mama Sule Baoba. L'autre fille là oyo alingi akota, ndenge alobi, oyo aza na kati awa, ayebi ye ndenge baza famille, baza parenté, bayebani ndeni. Nazokota ye, azoyamba te. Nakotisi, nazokota ye, azoyamba te. Nazokota ye, nga mpe azobenga nga. Sikoyo il faut akata appel mpo akota awa epa na biso. Na lance appel lisusu pour la troisième fois. Na lance su nani, Irene Masiandoki. Nakoti, akoti. Ok. Mama Zela, yoka, Zela, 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 ese depanama. Mama. Sule Baoba. Nde tosala live oyo, bato nyonso bavandi, batiki misala, baolanda biso, bazala bazoba te. Ozo comprendre? Donc tobunda na likambo na réseaux sociaux to tosala yango live. Nga aza mosala seke toza na mposa toyeba vérité, to trouver solution. Bongo te, bongo te. Baaudio oyo to batindi oyo, eloko nga na kosenga, ese depanama atia yango te. Fille wana aza nango eloko tozosala. Bozela nga nakotisa Olga na live. Soki Olga akoti, tokotuna question. Toyebi motu kindani bosi bosolola nano te, boyebe te oyo bato bote yo. Yo olingi tokotisa Olga, donc fwango eza ya ye. Yo te, nasa yokanga, nayebi te soki ocomprendre nga. Suli Baba, yoka, sikoyo totika na biso. Sikoyo bato bakolanda biso na live ya ese, bazwi réponse te, baomona biso banani. Kotisa ye kasi, tokotisa ke troisième. Yoka, mama nani, ne place akota troisième, tokota no Olga. Ozo comprendre? Olga, il faut akota na live po eza likambo ya Olga. Nayebi ozo comprendre yango. Ese biso toye kosala au total. Tozali. Bonjour Olga, bonjour Kabelo. Ese depanama, ngai toza na victime moko, fille oyo soit soi-disant te oyo asombaki bakabelo. Naloba bongo, asombi bakabelo, mais atindi bavoice epai ya mama Sule Baoba. Bavoice wana eza awa. Ese depanama, nakotia yango na live. Ngai moto nabi batia yango nanu te, po soki batia yango, fu yo ozala na ligne de façon omiyoka yo moko. Soki eza yo, soki yo oza te, moyebi batia bavoice wana eza te. Yango moni raison nga nabimaki koluka yo ye. Okopermettre esatia bavoice wana po défendre, mpo babaki bakotiango na voix te. Tozela pilote apesaki te, tozela nanu toluka yo. Ozo comprendre? Victime aza wana, numero ya France na ye. Bonjour, bonjour. Botikaka une minute. Vérité na natuna likambo très important pa Elvi. Elvi, ntango tokoti biso nyonso tu awa na telefone na yo, ekomi kombo nini ntango Olga akoti? Ekomi kombo nini? Attends. Ndenge tozomona biso toza 4, 1, 2, 3, technologie joue pa na yo, kombo ya Olga ekomi nini? Olga Mokonzi ya Kabelo. Yo nde moto okomango ndenge wana na telefone. Ekokoma ndenge ya komela normalement. Yo komango ndenge wana. Bebel, bonjour babino nyonso. Botikela kaka quelques minutes parce que naza vraiment débordé. Nakotika bino mi caméra, naza vraiment débordé. Bato ya Nzambe, nakoyebisa bango te. Donc botikela kaka quelques minutes. Mama Elvine, ekomi nana Elvine, bonjour mama, ma belle. Soki eza ke eza simple comme bonjour, soki eza yo mpe mama Sule Baoba, soki eza ke nga Olga motu natekelaki yo, nasalaki botindelanga bapreuve, biloko nyonso. Malheureusement nazo. Nakovanda te, nafongola ba voice na bino, nafongola ba message na bino. Mama na nga très bien. Nga depuis na banda mosala oyo mama, namelaka moto te. Retard ekokosalama mokomela motu nano esalama te. So eloko namonaki louche ntango ekomaki makambo ya DHL, jusque là nanu na verifie message na yo te, mais nazokela makambo oyo mama Soni Baoba ayebisaki nga. Ntango mama Soni Baoba ayebisi ngai makambo ya DHL, après je me suis dit nga bi bon, nga asalaka na DHL te, nga asalaka kaka na poste. So par exemple nga atindi yo biloko, elaki bato ba contacte yo eza bato ya poste. Ozolanda nga bien? Ezali na mokuse. Na mokuse important eza ke tindela nga moko nde naza awa so tokati s'il te plaît tindela na preuve ya paiement oyo osalaki epa na nga Olga na makambo ndenge nde osalaki vraiment otindeli nga comme ça ata soki eza ke osalaki vraiment epa na nga moko eza problème te. Mais soki eza bongo te nakoyebisa yo ke eza bongo te parce que problème eza toza na problème ya communication ya nga na yo. Pourquoi po nga azozala na temps te ya kofongola WhatsApp? Soki oyebisanga kombo pardon soki ofutaki vraiment epa na nga na kombo na nga moko Olga ou bien nini? Natunaki Olga en question que mais nazoluka compte yango eza na kombo ya Olga te, pesa ngai kombo parce que na banque batuni ngai kombo, ayebisi nga oh ma belle, tu penses que je vais te mentir? Pourquoi? C'est moi Olga, ça c'est ma secrétaire. Abao répondre na français. Eza ya ye Olga kobenga ye, akorégulariser situation. Ezakokota na contact. Parce que nga ekomi elekela nga pourquoi kokende de gauche à droite. Ya important, tindela ngai bapreuve oyo eteki mbongo epa na nga. Soki eza nga, eza problème te mama. Toya koboma te mpona combien? Non, soki eza nga, eza nga. Soki eza nga te. Natindaki na ye allo. Otiki combien? Première fois natindaki 150 et deuxième fois natindaki 155 €. Première fois otindi s'il vous plaît. Première fois otindi 150, vérifie otindi su deuxième fois le même jour bien? Le lendemain, parce que yaya na ngai alobaki na ngai que alingi mpe na commande deux perruques. Soki perruque yango esalaki prix wana, na total bokomandaki combien de perruque? En total na commandaki deux, quatre perruques. Eza modèle? Modèle nini et puis combien de pouces? Apesaki nga bapouce te, apesaki nga Mama te, mama obosana bino bapouce. Nayoka bino. Couleur na cuisine. Si, oui. Allez. D'accord. Oui, mama Olga, ezopa na ngai chérie. Meye mami nacha. Bon, ouais, ça c'est la maman. Ouais, ça on ne pense pas parce que là déjà, eza automatique. Problème eza wani. Moi, expliquer. Problème eza nini? Mama, ekozaka baprincipe na nga ndenge na nga nasala mosala na nga. Jamais etikala moto eloko sans que natuna olingi modèle nini, olingi combien de pouces. Ocomprendre? Eza bamessage mosusu namona yango na retard. Baclient na nga nyonso bayebi nga so nazwi retard, nasalaka direct, nalobaka toujours lokola boye. Mikolo nazalaki occupé, baclient na nga nyonso batikaki mboko lokola bazala confiance na nga, bazala motema na se mpo bayebi ke naza occupé. Nazalaki direct dimanche, tozali na mama Irene, nga continuaki direct, nayebisaki bango: bandeko, mikolo bokozwa ngo na WhatsApp te parce que naza vraiment occupé, bopesa nga conseil, bozala kimia bino nyonso. En tout cas moto nyonso akomandaki na période ya nini ya solde, bokontinue kozwa banini na. bino, bozala vraiment na kimia. Donc bayebi ke nazoyamba nini WhatsApp te mpona boye. Jamais nga oyo nakotikela motu perruque, natuni no taille ya perruque te, eloko te mama. Sikoyo nakoyeba ndenge napesi opade natala perruque. Otunaki te perruque, enfin soki yo, nayebi te soki yo eza yo te, mais ayebisaki nga ke olingi modèle nini, mais taille ya perruque apesaki nga te, mais modèle apesa alobaki. Mama, déjà eloko eza na saki eza nga te, wa balingi nazokata ye parce que Maman Olga, Maman Olga, Maman Olga, Maman Olga, s'il vous plaît. Maman Sile Baba, Maman Sile Baba, Maman Sile Baba. Tozo perdre de temps pour rien. Et c'est le Panama. Oui. C'est ma voice. D'accord. Soki mpe korappeler peut-être koyebaka mutu abosani. Vraiment, comme solution nango, c'est simple. Mama Irene, Mama Irene, omoni nga, Mama Irene, Mama Irene nanga, omoni nga, omoni moke oyo abengaka jour wana. Se wana ntango tokotiaka ye na conférence, nayebisaki ye, nayebisaki mabe ekoka bako s'excuser même. Pourquoi? Vraiment ezalaki débordé, nazali na mosala, na baotala même pas bamessage, nayebisaka mabe ezala kimia na vérifier. Ntango nakomaki na ndako, nake na vérifier, naye omonaka c'était pas moi. Après, mwana mwasi awa akendaki na banque, banque naye bayebisaki ke eza compte moko ya Angleterre, ocomprendre? Mais ngai quand même nandimaki epa na ye, nayebisaki ye zala kimia na Mais yango nalobi comme ça. Yango nalobi boye, eza grave te soki voix esatie eza Mama Olga. Peut-être ntango yo koyoka yango, ekoki mpe korappeler comme ça: ma chérie, je m'excuse, nazalaki busy, nakobenga na privé mpo likambo yango mpe esila. Mpona soki asule baba kuna azoloba susu avictime mosusu abimi lisusu. Déjà mama ezalaki kimia na bapengi ya kimia, parce que nga babesoin bana déjà ene asala yango te. Ministre vérité, victime wana bimi mosusu eza oyo osololaki na ye. Wana nde akendaki na ye na banque na ye wana, ekomi kozwa problème mpo soki tosololaki ne soki akomi so abenga yo. Azelaki nga nini? Pardon, mama Irene. Mama Sule Baoba, mwana mwasi wana asengi nini? Olga pardon, Azelaki nga pardon. Na nini soki asengi yo lisusu? Elvie, yoka na mwasi wana oyo ya deuxième victime, précisément alobi no nini mpona Olga? Eza Olga te? Non, ayebisi nga ke eza aza nayokaki ngongo vraiment eza Olga, mais c'est bizarre quand même. En plus ayebisi nga mpe ke Elvi, mwana mwasi wana, zela Sule Baoba, ezaka question si question. Mwana mwasi wana abengaki aza victime, yo na ye boyebani? Kobenga yo, azwaki numero no wana? Yo monaki yo bien père, yo opesaki nga banimero, eza biloko laisse tomber. Baquestion mosusu yango na obitika na mpe baquestion ebele. Mama Sule Baba, kototika baquestion te, tozosoka lokola famille, tokoti oyo po totrouve solution. Otikaka baquestion te, ndenge na tribunal topozanaka baquestion, mama, parce que ye na ye bakama bayebani te. Yokana, mama. C'est ça, il faut poser la question: bayebani wapi? Eh, mama na Olga na baluki mosusu 3000 € kabeni. Ngai ntango tosolaki na yo, ntango sokiselaki nga nimero ya telefone osi, victime mosusu abengaki nga, nimero nde yango oyo, mais nakovérifier soki ezali Elvi. Ozote rappeler, ozote rappeler? Nazote rappeler, oui. Victime asengaki pardon. Oyo nayebisaki yo ke, oyo nayebisaki yo, ezela mama, tosoloka mikolo oyo question natuni yo, monango bete, eza bete te. Question mosusu wana, le problème eza yoka, ma chérie. Je n'ai pas dit bête, nalobi ke Nalobi te ke olobi bete. Nalobi boye: yo omoni yango bete, mais ekozwa sens quelque part na sens nini? Parce que tango osolola, ye alobi ke yo olobi ne loba nanu, victime wana alobaki na yo nini? Yango wana tuni question: ye ne victime wana bayebani? Tosololaki na yo, oyo ezalaki boye, c'est simple, oui, eza simple. Oui, tu as raison, napesi yo raison, ma belle. Problème eza boye: yo ntango otindeli nga nimero ya victime wana, ok, olobi na nga totanoise nimero oyo ya victime oyo eza kaka même victime te oyo ayaki. Soki yesi déjà tosololaki na ye. Nazomona lokwa bahistoire yango ezokokana, ozo comprendre? Mbala moko nalobi ok, nazwi nimero, natindeli yango Elvi, nabi Elvi, nimero yango oyo, ovérifier yo nga. Mais Masendoko alobi ke comme si obengaki ye déjà, alobi te mami na na ye te, nga na makambo nabengi kaka yo. Soki ngai nakobenga sikoyo, so nasololi na Masiandoki, tokokotisa yo. Omoni te korépondre sikoyo bien, omoni te efficience, omoni te. Ye moko na idée na ye, nga kutu nabengi la fille te, ye moko na idée na ye abengi la fille wana na numéro. Ok, c'est bon, c'est simple, tu comprends mbala moko. Il m'a dit de savoir s'il y avait d'autres arnaques et si ceci, cela. Donc moi, comme j'avais, et j'ai appelé la fille et lui, il a écouté, il a dit, bah, dans ce cas, ce problème devient sérieux. Ça veut dire qu'il y a un problème. Ok, Zela, mama Olga, zela, s'il te plaît, koyamba na mutu wana te. Mama Efele Panama. Oui. Ye sikoyo baotokoto numéro oyo. Ebele te. Moi, après, je vais parler à Sou, je sais pas quoi, là. Je sais pas quoi, là, cœur ou je sais pas quoi, là. Je vais lui parler. Après, je vais parler. Ok, tosende. Donc mama Olga abima na ye, tosolola famille, c'est tout. Mama Olga, mama Olga, mama Olga, tala mosala na yo, so obinga abenga mwa mwasi na baprivé. Te, te, te. Bapati après bavirement bancaire to soki eza. Eza client. Preuve ya mongongo ya banque, enfin, preuve ya ya virement bancaire, oui. Preuve ya virement bancaire, bien sûr que c'est pas votre nom. C'est évident. C'est évident que c'est pas votre nom. Kaka compte ya mosala. D'accord. Soki mpe korappeler, peut-être koyebana mutu abosani bango, kozwa solution nango, c'est simple. Mama Irene, mama Irene, omoni nga, mama Irene, mama Irene nanga, omoni nga, omoni sœur oyo abengaka jour wana, sœur wana, ntango tokotiaka ye na conférence, nayebisaki ye, nayebisaki mabe ekoka bango s'excuser même. Pourquoi? Vraiment ezalaki débordé, nazali na mosala, na baotala même pas bamessage. Nayebisaka mabe, ezalaki kimia na vérifie. Ntango nakomaki na ndako, nake na vérifie, naye omona ke c'était pas moi. Après, mwana mwasi awa akendaki na banque, banque naye bayebisaki ke eza compte moko ya Angleterre, ocomprendre? Mais ngai quand même nandimaki epa na ye, nayebisaki ye zala kimia na Yango nalobi comme ça. Yango nalobi boye, eza grave te. Soki voix esatie eza mama Olga, peut-être ntango yo koyoka yango, ekoki mpe korappeler comme ça: ma chérie, je m'excuse, nazalaki busy, nakobenga na privé, mpo likambo yango mpe esila, mpona soki asule baba kuna azoloba susu avictime mosusu abimi lisusu. Déjà mama ezalaki nalala mpenza kina, parce que nga babesoin bana déjà ere yango te. Ministre vérité, victime wana bimi mosusu eza oyo osololaki na ye. Si ceci, cela. Donc moi, comme j'avais, et j'ai appelé la fille et lui, il a écouté, il a dit, bah, dans ce cas, ce problème devient sérieux. Ça veut dire qu'il y a un problème. Ok, zela, mama Olga, zela, s'il te plaît, koyamba na mutu wana te. Mama Efele Panama. Oui. Ye sikoyo baotokoto numéro oyo eza mosala arépondre na audio, c'est simple, tosisi. D'accord. Mama Irene, boyoka, boyoka. Nacha. Mama Tulebaba, oui, mama Irene, c'est simple comme bonjour. Tozoyoka biso pamba ye asalaki virement bancaire. Biso nyonso nde toza na conférence, toza bana poto. Azalaki virement bancaire, atindela biso preuve ya virement bancaire, c'est tout. Na preuve ya virement, bapati preuve ya virement bancaire to soki eza client. Preuve ya mongongo ya banque, enfin, preuve ya virement bancaire, oui. Preuve ya virement bancaire, bien sûr que c'est pas votre nom. C'est évident. C'est évident que c'est pas votre nom. Kaka compte ya mosala mateme. Mama Olga, le problème eza nini? Mama Olga, c'est simple, toke boye: virement basali na kombo na yo te, mais oyesikanga apparemment bosola bino mibale, ocomprendre? C'est ça le problème, c'est ça. Moi, il faut oyeba soki koyola na ye. Mama Olga aza na mosala, mama Irene aza na mosala. Toyoka audio parce que abonné mosusu mpe baa mpe na besoin bakiti na kati ya live, totia ba audio to ba audio kasi. Merci. Mama Irene, s'il te plaît, silence absolu, bayoka ba audio pa boye. Ah, yo moto olobaka mingi yo. Yo olobaka trop. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes. Boyoka mongongo eh? Boyoka mongongo ya moto ba bonjour ma belle. Eza Olga to eza Olga te. Boyoka très bien. Ba juge ya YouTube, ba libone, ba incomprehension. Eza Olga, ba veri veri. Eza Olga to eza Olga te. Tia ba écouteur, kanga so TV. Awa kisongi songi siko ebandi. Ye to ye te tokei. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes modèles oyo nga aza nango. Na page na nga ou bien na TikTok. Parce que nga moko mpe naza na TikTok. TikTok na nga eza Olga Mokonzi ya Kabelo. So obeti ka Olga Mokonzi ya Kabelo. Tobandeli ye to ye te. Olga Kabelo na kati ya Belgique. Mokonzi ya Kabelo okoya bitekuteku ya ndunde lembe bukana. Ye to ye tokei. Kanga ba écouteur, kanga so ya TV. Kanga Thomson so okalingaka Thomson esote makelele. Yoka bien tokei. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes. Ba pirate Olga to ba pirate Olga te. Eza pirate sans mafinga eh? Po yo ozanga opinion. Yo fo finga ko pesa opinion. Awa mafinga te, pesa opinion. Ye to ye te tokei. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes modèles oyo aza nango. Na page nanga ou bien na TikTok. Parce que nga moko mpe naza na TikTok. TikTok nanga eza Olga Mokonzi ya Kabelo. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes modèles oyo nga aza nango. Na page nanga ou bien na TikTok. Parce que nga moko mpe naza na TikTok. Kabelo. So obeti ka Olga Mokonzi ya Kabelo. Tokei. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes modèles oyo nga aza nango. Na page nanga ou bien na TikTok. Parce que nga moko mpe naza na TikTok. Nazobandela mpo boyoka yango bien. Boyoka eh. Nalingi te ese bandela, boyoka nga très bien. Sans mafinga avec les arguments de quoi mikolo tant que des Congolais de père de mère. Eza ye to eza ye te, ba pirate to ba pirate te, tia ba écouteur, kangela nga Thomson okalinga kuna makelele oyoka bien te. Bonjour ma belle. Ah, c'est moi ça s'il te plaît, tala ba photo na page Facebook nanga. So okoti kuna nde omona ba couleur et puis ba différentes modèles oyo nga aza nango. Na page nanga ou bien na TikTok. Parce que nga moko mpe naza na TikTok. Mokonzi ya TikTok nanga eza Olga Mokonzi ya Kabelo. So obeti ka Olga Mokonzi ya Kabelo. Mama Olga Kabelo oyoki? Mama Olga oyoki? Mama Olga. Oyebi ke no, ngonga na yoka obie mingi te. Ye moko koyo mongongo ayoki ndeni. Mama Olga. Mama Olga. Oyoki mongongo, loba kasi mpo toyoki ozosala mosala. Oyo aza mongongo ezanga. Sikoyo mwana mwasi oyo bosolola me mbongo akende yango na Niger. Sikoyo yo zwaka alobi eza ye, ye alobi eza ye. Mama ezali ye, alobi eza ye. Mama Olga, sikoyo yo zwaka verifie nanu telefone na yo bien po garde mosala na yo, zongela mwana mwasi oyo na prive. Mama Olga ndimi eza ye. Mama Olga Kabelu mokonzi ya Kabelu akata Belgique. Kabelu abi teku teku. Alobi eza ye. Moi, je vais après. tu veux parler à sous je sais pas quoi là. Je sais pas quoi là, cœur ou je sais pas quoi là, je vais lui parler. Après, je vais parler. Ok. Tosende. Donc, maman Olga, bima na ye, tosolola famille, c'est tout. Maman Olga, maman Olga, maman Olga, tala mosala, yo soko obimi abenga mwa mwasi na privé. Te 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 mama Irène Masiando. Olga, soki na comprendre bien, olingi oloba boye, voice wana eza yo, apparemment osololaki na ye. Mais eza na yo makambo otinda ba coordonnées bancaires ezalaki yo te. Nde ezalaki te mama Irène, voilà. Parce que soki baba alobi, mama Olga, soki baba alobi atindelaki yo nyonso. Yo lokola eza makambo okoki réfléchir yango po oluka Elvi abe atindelaki yo. Sikoyo mama Olga, okosala tout, opesa ne fût-ce qu'ata 30 minutes, osimba telefone, okota, ovérifier. Po eza mosala na yo, eza bien. Ah, merci beaucoup. Hein. En tout cas, merci pour la consigne. Au revoir. Ok, bon. Nakota, et puis comme la ya, Kota kuna kombo na ye Elvi na ye est-ce que oza sûr okomaki kombo na ye? Est-ce que oza na kombo na ye? Eza na kombo na ye ebima na kati ya nini na yo, je crois pas. Voilà, maman Irène, namoni awa déjà. Na ye. Maman Irène, namoni awa. Parce que, comment, quelle facture? Après, alobi, mais c'est qui en Afrique, avant partout, en plus, il faut payer 75 € dans la PH. Donc, j'ai besoin Yango wana. Nakomi ba message. Là, en Belgique, na ndenge nini aketila. Bazoloba, omoni ba message wana ezokende ya yo na bazorépondre, eza yo te moto ozorépondre. Ah, mama, mama, eza yo te. Ezanga te, mama eza eza kimia, ezanga te etika azala te. Nasali ba message yango wana nga deja, mama, mama. Mami, ndeko otuna nga pourquoi tolingi Olga aloba te, parce que Olga, il faut aéclaircir mosala na ye, arassurer bafani na ye. Allô, allô, allô. Oui, madame. Nga nazo comprendre te, au fait. Banini bamodèle nyonso tu wana opesaki, olakisaki nga na WhatsApp. Je sais pas si c'est yo ou bamodèle wana. Omoni partie ya vote. Modèle eza même modèle oyo na Messenger. Comment ça se fait que le même? Baosala ndenge nini? Bakokota na page na nga, ma belle. Yo bato na explique, je t'explique, parce que et puis mama Irene, nakopesalaka une heure déjà mpona tika te. Après, na bacliente liboso po ata moto ya liboso te, aza deuxième te. Baosala ndenge bakota na page Facebook na nga, baozwa bamodèle, baozwa bafoto, bake na Messenger, balandi bato ya Messenger, alors que ngai nasalaka Messenger te. Depuis na banda mosala oyo, ngai nasala Messenger te. Nasala nde mopibeye, nayebisa bato bosala attention, basalaka Messenger te, parce que Messenger bapirataka yango mingi. Eza Olga kozwa ngai, fo oyokanga nga moko, nga mosala mpe numéro compte. En plus, compte yanga ezala toujours na kombo na nga, et puis compte yanga eza compte belge, ocomprendre, toujours ezalaka na be. Mais awa namoni na compte ya bino na ligne yango, pays yango nga azalaka na Belgique, ma belle, mais nasalaka te mpe yaka bacompte 3 ou 4. Donc franchement, mama Irène, j'avais mal avec ça, franchement, ya bebe. Mama Olga, ma belle, namoni Ala, Mama Olga, Mama Olga, kende continue mosala, bima, kende lokola mwasi lokola balobi eza Olga te. Toyoki bavoice bosololaki, apparemment makambo ya banque bosola Olga te, keye porte plainte. Ake porte plainte parce que wana basali yango na message. D'accord. Maman Irène, Maman Irène, Maman Irène, Maman Olga, Maman Irène, Maman Irène Masiandoki, Maman Soule Baoba. Mama Olga, Mama Sule Baoba, Mama Sule Baoba, Olga aza claire. Pardon s'il vous plaît. Yoka. Mama Irène, Mama Irène, Mama Irène Masiando, Mama Irène, Mama Olga, le plus important avozonga mosala na yo. Tokata yo te ni nga ni Irène ni Sule Baoba. Na makambo tu oyo ba cliente na yo bazoyoka oyo ebandaki ekiti ezo ekei. Un mot de la fin na yo, message plus important mpo na ba cliente na yo na makambo oyo ekomi na kati ya réseaux sociaux eza nini? Tozoyoka yo, tovandi kimia, tozolanda yo. Merci na ngai ete merci moko ya kala bino vraiment que Dieu te bénisse mama Exe. Message na ngai eza boye, depuis na banda mosala oyo bomonaki makambo elekaki na réseaux sociaux, bafingaka na ndenge nyonso, bokoki komona te moto moko aleka aloba te Olga Kabela mingi. Mosala na ngai eza lokola misala nyonso, ndenge emonaka misala na mindele, eza ndenge moko na misala na ngai na mosala na nga. Mosala na ngai eza mosala oyo que nayaka naye koteka kaka nde kaka tosala ba nyonso nga asalaka nga Olga ezalaka déclaré. Donc preuve na mokuse, bandeko boyebi nde tozala na bino, babesoin wana soki nazo s'adresse pe pa ba cliente na nga. Bato nyonso basombaka biloko epa Olga Kabelo, boyebi ke nga Olga Kabelo ti mokili ekokufa na ntina komela moto te. Problème eza nini? Problème eza ke ba pirate ba page na nga ya 3 ou 4 jours passé, une semaine passée, bautaki ko bloquer nga meme na page pendant 3 jours, il fallait na mbongo ba débloquer page. Tobundani na bango, balonga rien et tout et tout na silence. Après na ye omona ba pirate nga avant kutu wana, avant année oyo, avant tokota 2023, déjà na 2022 bapirataki nga page. Nga moko na leka nazala même malade, nasala effort ya sala direct mpona koavertir bacliente na ngai nyonso: bosala beaucoup d'attention, bato wana bazoleka bazolanda ba messagère. Alors monanga soki eza boye, soki balandi bino na messager ya bandeko, bo répondre te, parce que pas moi. Nga kaka belu nasalaka messager te, nga nasalaka kaka WhatsApp. En plus azalaka na compte moko so bamoni batindi bino compte oyo eza na kombo na nga Olga te. Compte na nga mosala ezalaka Olga Kabene Cosmétique, eza compte na nga officiel ya mosala. Ndenge na Belgique awa naza na droit te ya kopesa moto compte, moto moni compte na nga privé, ezala mobali na nga, ezala bana, naza na droit te, c'est impossible, c'est interdit. Soki par exemple l'État, par exemple bakesi na la justice, nga oyo napesi compte ya moto mosusu, nazala na problème, eza interdit. Bato nyonso oyo baza indépendante bayebi ndenge nazoloba. Donc bandeko bazala vraiment kimia, Olga aza kaka Olga oyo boyebi, bopase bacommande na bino na kimia. Mais une chose est vraie, quand nde mama Irene alobaki na émission elobi, avant bopase message ozala mpo boza sûr eza nga, obenganga. Soki obengi nga te, bobenga nga na appel vidéo. Soki obenga appel normal te, obenga na appel vidéo mpo ozala sûr eza nga. Informé à partir ya lelo, même Jessica oyo ayambaka baappel, na okata baappel epai Jessica. Donc pour l'instant nazaka nga moko. Tobozala vraiment, tobozala bokende te de gauche à droite, bamelaki basalaki. Bandeko, bobenga Olga Kabelu, kanga kamera na yo, bomba kamera na yo, kanga kote na yo, mais benga Olga Kabelu appel vidéo, parce que ba arnaque ekomi ebele na basénégalais na bandibu baza koarnaquer bacongolais, koarnaquer bato ekipe te ekolo. Le numéro de compte n'est pas le numéro de compte de Belgique. Le numéro de compte de Belgique, ça commence par BE. Et l'adresse que c'est avenue Rue S52, Bruxelles, Belgique. Là, avandaka na Denderhout. Ma chérie. Na mokolo kota ba Flandre, côté Flandre, ke ba police, ma belle. Donc côté na yo, mama Elsie, botikala ya quelques minutes. Côté na yo, mama Elsie, oza problème na yo te, toyebani te ndeko na nga. Omoni, ngai, voilà. Nga Olga, mama Elsie, oyo ezouta na motema na nga, mbongo eza pasi. Nga depuis 9 heures, nakoki na bino caméra, bokoya makambo nyonso alao. Depuis 9 heures, naza devoir. Donc nayebi pasi ya mbongo, mama Elsie. Nga Olga, nakofanda te na yo lelo 300 € ndeko na nga. Et puis nakobebisa mosala na nga te mpo na yo, mama Elsie. S'il te plaît, avec beaucoup de respect. Mama Elsie, toza na Europe. Nga conseil nakopesa yo, lundi eza mosika te, kende pa police. Mais nga Olga nakokontinue, c'est pas moi. Comprendre? Eza yango problème, eza kokufela wana eza nango te. Kende pa police, mama Elsie oza na numero na ye, oza na numero ya mama Irène, oza na numero ya mama Tshebe Baba. Police, oyo police akoyebisa yo, Za mpe na gentillesse ya koyebisa bango, ya kopesa bango information. Nga moko mpe nasala la même chose. Mais nini wana azomona ke makambo ekomi continuer parce que tout à l'heure azo namoni ntango ekoma mwa kimia awa na salon, nga moko mpe nasala direct mpo nameka mpe koexpliquer ba cliente na nga. Donc lelo eza mosoko ya moko namona avocat na nga, lelo mpe nakepa nde mpe namona avocat, avocat na expliquer makambo nyonso. Comprendre? Ezalaki manque ya temps nde esalaki nga yango moni baokoka kokipe makambo bien te. Mais mama Elsie, je t'assure à 100% que eza nga te. Nga vraiment kotala nano pongi nga oyo akobeta mosala to bandela koloba toujours likambo oyo bandeko nyonso bakokondana na. En fait, moi, j'étais calme. J'étais calme parce que j'ai déjà parlé avec maman, le Baoba. Le Baba et maman Irène. On a déjà parlé, on m'a dit de me calmer. J'ai dit non, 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 je vais me calmer, on est en famille. Mais quand j'ai vu la fille qui m'a envoyé, parce que j'étais au boulot, la fille m'a envoyé le vidéo de je sais pas qui là. Sous le baoba, kasi kutu osolo ozoyeba sango te. Non, pas sous le baoba, pardon. Irène Ndoki. Je ne sais pas quoi. Kere azalaka sensible, kere nini biso toluka, kere artificiel, kere azalaka sensible. Oui, mais je peux parler de son nom, cœur, je ne sais pas quoi, le cœur de mon oui. Alors, le cœur là, qui a insulté les gens qui disent que oui, vous allez au travail, vous avez les difficultés, vous gagnez beaucoup mieux que vous gagnez. Ça m'a énervé. Mama Elvie, eke asali émission na ye, asali na ndenge na ye, ayebaka te eza nini, peut-être solo asukaka na zali. Mama omoni. Téléphone.